na yo ya pembe ezali ya kobongisama. Nde tomoni ete bapesi biso mokumba atake bayekoli na ye toya kati na mokila masumu koyeba kobongisa eglise mpona kozonga na ye mpo toyebi ete mwana na moto akozonga me mokolo ya kozonga eyebani te. Toprepare eglise mpona fete oyo tata nzambe azali kobongisa mpona lokumu ya mwana oyo abongisamaki l'agneau qui était immolé. Et toya kati na bacarrefour kati na baveni na bino kati na mabalabala bamboka na bino kati na baeglise ya basinagogi na bino kosakola mpona bino moto na moto bakomibongisa mpona ntina ya feti oyo nzambe azali kosala mpona ntina lokumu ya mwana na ye. maloba eza na mokanda na 2 Chroniques chapitre 30 verset 1. Thème ezali notre mission. Na kotanga balobi ete Ézéchias envoya les messagers à tout Israël et Juda. Il écrivit aussi des lettres en Ephraïm et en Manassé pour les appeler de venir assister à la fête de Pâques pour l'honneur des dieux d'Israël. Ézéchias atindaki bato bapanzisango ete bakende na kati na Israel mobimba mpe na kati na Juda babenga bato mpe akomi mikanda na Efraim mpe na Manase ete bato baya mpona kocelebre fete ya Paki mpona lokumu ya Nzambe. Bandeko ezalaki esengo mingi na mokonzi wana komona keno alingi afete na bomoko kofete fete wana ya Paki elongo na baninga. Fete ya Paki yango ezalaki fete moko oyo nkolo Nzambe tata mokeli apesaki ndingisa kati na mosali Moïse na koloba ezali fete ya bokanisi mokolo oyo ngai Nzambe na bino nalongolaki bino kati na mboka na Israel na kati mboka na Ejipito na loboko na ngai ya nguya. Fete yango fo ntango nyonso bofetaka yango yali fete lokola ya mapa ezanga levire bofetaka yango na bomoko na lisanga. Roi Ezekias tango ye bakomaki roi kati na mboka na Samari mpe na kati na mboka na Israele ye bazwaki mokana wana ya koyeba kofete yango na lisanga mpona olakisaki ya solo ozali bomoko nous sommes en communion. Ndio moni atindi ete bato bakende kobenga bato na Israel mpe na Juda mpo te baya bango nyonso bafete fete yango ya Paki. Ezalaki esengo mingi soki mpe biso lelo oyo na ntango na biso initiative wana ezali ya kofete to ya kosepela bafeti na lisanga na baninga. Fete ezalaka efeko ya esengo. Esengo bakokabola esengo na baninga. Esengo ezalaka yo moko te. Esengo fo kabola yango na baninga. Ndomoni peke roi azwaki initiative akabola esengo oyo ya fete ya Paki na baninga. Elope kati na biso fete yango ya Paki ekotinaka. Nayebi te biso bakristo soki toyebaka malamu fete ya Paki elobaka nini. Mokristo na ntango na biso fete ya Paki ezali kotelisa kati na biso kokambolama mpe liberation mpe bokabwani oyo Nzambe akaboli biso na masumu na kufa. Bokoba te mokolo oyo mpe tolongwaki na kufa tokomaki na bomoi. Mokolo oyo mpe tolongwaki mbindo tosikolamaki na makila ya Yesu. Il faut tofetaka fete yango dans l'ensemble. Mais fete ya Paki yango tofetaka yango te. Paki tolekisaka yango. Tomona bafete moko ya ndenge wana nde toba fete ya mapa ezanga levire toza leba eglise tosambeli topanzani mais eza pasi bomona eglise moko songolo pakala mokolo ya fete yango ya mapa ezanga levire bavanda mpe na bomoko bacelebra fete yango lokola Yesu azalaki mpe kocelebre na baninga. Soki na tala mokanda ya Matthieu 21 tomona peke Yesu Kristo mokonzi mobikisi mpe atinaki bayekoli mpo te bakende kati ya mboka baluka mpe bayebisana bato no. Yesu alingi aya kofete fete ya Paki. Nani alingi abongisa place mpo ayamba Yesu Masiya afete elongo na ye. Yesu mpe aza kofete elongo na bayekoli fete oyo. Eske biso bana beglise na biso
fete ya Pâques oyo to fete yango na bana Nzambe kati na église na biso toyebi te mais na bosembo na maboto na boyenge na te nganga Nzambe nalobi non na église biso mikolo oyo fete ya Pâques to fete ka yango te na bomoko et après la église mingi même fete ba bonne année ba fete yango na bomoko te moto na moto fete kana ndako na ye mais ok ba fete misusu ali ba fete faut qu'on le ba kovanda kati na bomoko bon fete dans l'ensemble pour l'honneur de Dieu et Yesu pe na fete ya Kana amonaki moya azala ye moko azalaki Yesu pe na fete ya Kana amataki et comment Yesu azotelesa biso initiative ba fete na maninga mais biso na sima tobengami bayekoli tobengami bana ya Nzambe tobengami ba maninga ya Yesu mais kasi makambo Yesu asalaki biso na sima na biso tokosala yango te bolingo yango ya Yesu amonisa kati na bayekoli pe kati ya baninga na kati na biso bolingo yango dali komonisa yango te. Comment serons-nous appelés les amis de Christ? Ezekias atindi bato mpona fete ya Pâques. Nzambe atindi basali esakolami na Esaïe 40 verset 3 et voici la voix qui crie dans le désert, préparez les centres du Christ. Non. Malachie chapitre 3 verset 1. Babiete, j'ai envoyé mon messager qui préparait pour moi une chemin. Il a son balai à sa main. Il va balayer. Et tout mon messager, nous avons vu Jean-Baptiste dans le désert qui prêchait les baptêmes d'eau, qui disait baptême de la repentance. Afin que les gens se préparent pour le baptême du Saint-Esprit que Christ viendra préparer. Et nous maintenant, nous sommes envoyés dans Jésus-Christ, le Seigneur et Sauveur, en fait d'aller dans toute l'étendue de la terre préparer l'église, enseignant le retour du Christ. Christ retournera bientôt. Et pour la fête qui est organisée dans le ciel, que Dieu organise une fête pour honorer encore l'agneau qui était immolé, pour recueillir encore son fils qui était perdu. Et maintenant nous sommes désignés comme délégués pour aller appeler aux gens, faire des appels aux nations, de se préparer, d'acheter, d'avoir, de se recevoir les habits de la fête pour aller fêter ensemble avec Dieu qui honore son fils qui était perdu. Et maintenant, si quelqu'un veut bien entrer dans cette fête, qu'il reçoit Christ comme Seigneur et Sauveur, qu'il cherche à porter l'habit de la noce, comme détermine Matthieu 22. Et si vous n'avez pas l'habit de la noce, vous n'entrez pas dans la noce. Na fête bokotate. Et kasi fête ote asibali fête tekeno ya bato na mokili oto ali koloba. To fête ya Pâques lisusu. Mais to bapona fête ya lola pamba te babi na Biblia keno. Et sego mingi la kanalola soki mosumu kimoko abongoli motema. Et lokola ngai pe mosumu ke Yesu Kristo mosumu kimona mokila mosumu na bongoli motema. Lola ezalo sa na fête. Yango pe ne osala annonce ya bandeko mosusu balingi basise kati ya fête ya lola oyo eyosala mpona lokumu na Nzambe pote ngai na bongoli motema pote yo obongoli motema pote komi bana ya Nzambe esengeli toyeba kose prepare mpona fête ya Nzambe oyo azali kosala mpona koyamba biso banso na mboka na nkembo. Esoke na mokanda ya Luc chapitre 15 verset 1 tina verset ya suka tokomona olobete les brebis égarées. Donc soki moto ozaki na meme sang ake na bisobe abungisi moko aza na esengo te ntango soki kati na bisobe amoni meme na ye moko abungisaki wana aza na esengo. Elokola mpe Nzambe aa na esengo mingi asala na biso fete po te tobungisamaki toaki na kufa tebaki susu nzela ya solo te me kasi lokaki nyonso masiya Nzambe aretrouve biso lisusu nde aza kosalela biso fete nde aza kotinda biso lokola bapanzi mpe sango kobenga bato mpo na fete po prepare mpe eglise mpo na kozonga ya Yesu ete moto na moto ayeba komilengela mwasi ya libala yeba kotonisa mafuta kati ya mwinda na yo ezala ntango nyonso mwinda ya kongela po te ntango Yesu masiya akozonga akamata yo akozo kati na mboka na nkembo. 2 Chroniques chapitre 30 verset 1.
anniversaire. Bamiete bazako fêter ensemble. Anniversaire ezali fête ya moto azokumisa nzambe po akokisi mbula. Mais nayebite biso ni osoki na anniversaire wana tokumisaka nzambe po na mbula oyo tozwi tobakisi. Toyi peut-être anniversaire yango soki eza na ndeko moko si afete anniversaire abengisa pe église na ye place asambelaka ete basali ya nzambe bana ya nzambe chorale jeunesse enini boye boya pe ko assister ngai na fête ya anniversaire na ngai nayebi so sala yango ngai banda na botama te na kongisi bambula oyo 43 ans nazokende oyo fait 44 ans nao na fête anniversaire te mais nayebi fête anniversaire est-ce que si bengisa église na yo pote bon fête elongo na bango anniversaire na yo na baeglise na biso pe si tofana mpe na bamoko tofeta fete mo ezala fete ya ramon to fete ya pake to fete ya bonane na mona kaka initiative na bandeko na biso ya neo apostolique na bonane basanga na bango nyonso bazali kolia esika moko me na paki basalaka yango te e toteka paki me paki yango toyeba qu'est-ce signifie Pâques, qu'est-ce que c'est Pâques. Pâques ezalaka fete ya libération e na kati mpe na mboka na biso na Congo na moi na mbula oyo mokonzi ya mboka papa Kisekedi Chilombo Fachi acrée mpe ordonnance loi mpo na mboka na koloba ete chaque le 4 ya mois ya avril be ya mois de mai ezala date oyo bato nyonso bakobanda kosangana mpona kosala kokanisa ndeko na biso nganga nzambe Simon Kimbangu kati na mboka na biso e babengi yango jour férié pour honorer le prophète Simon Kimbangu e nayebi te omo initiative moko mpe ya malamu komona te topesa mpe honneur na basali ya nzambe oyo nzambe atela kati na parce que non il faut recevoir avec joie les serviteurs que Dieu a envoyés au milieu de vous. Nous ne pouvons pas considérer que initiative on a non. Faut créer fête pour nako. Soit jour moko pour nako honorer de konabiso Simon. Soit ça que non. To créer ba loi pour nako honorer pe ba fête mosusu ya biso ba Kristo. Et la malamu mingi pote et sengali ba Kristo ba honorer fête na bango ya ba Kristo. Ba fête ka pe na bomoko na lisanga et na malamu mingi. Ndio monaki pe roi Ezekias akomaki balete na Efraim pe na Manasse et pe abengisi bato na Israël pe bato na Juda ete baya pona fete ya Pâques et lolenge moko Yesu pe kati na tango na biso pe atini biso pona fete ya Lola ete toyeba kote ya bato pona tina fete oyo Nzambe azali kobongisa pona lokumu na ye yango tango nyonso biso na mokili ya masumu pe toyaka atanke bisaleli mpona kosakola kati na bino e moto nyonso ayokaka maloba oyo ayeba komi prepare mpona feti yango nde balobi na nzembo ete basalisi feti babengisi bato me kasi bato babengisi na feti bato yango baboyi na bango koya e mokonzi ya feti azwi mokano atindi basali na nzela baluka bato ya ndenge na ndenge e soki nakei na li 14 verset 1 jusqu'à verset 14 babi si tu fais une fête de chez toi n'aie pas toujours l'habitude d'appeler les gens de bonne vie et aussi l'habitude d'appeler les gens de mauvaise vie appelle aussi les estropiés invite aussi les aveugles les handicapés les sourds donc Christ avait toujours l'habitude de fêter manger avec les gens de mauvaise vie donc avec les pécheurs car c'est pour les pécheurs que nous sommes venus. Et c'est pour chercher tous ceux qui sont pécheurs afin de les ramener à la repentance. Comme Christ nous a repentis. Et la même chose aussi, nous devons amener à la repentance tous les pécheurs. Comme une fête s'est faite et s'est promulguée dans les ciels pour nous à cause de la repentance que nous avons reçue de Christ. Et la même fête aussi sera organisée dans les ciels en vous lorsque vous serez repentis. De fête yango te obeti na bato fête ya Lola ete toyeba koluka bilamba ya pembe toyeba kobongisa bilamba ya fête mpo tokota na ndako ya fête fête ya bokangolami fête ya remerciement
préparer l'agneau oyo abungisamaki amonisamaki ya kosepela susu elongo na meme oyo abungisamaki kasi ya mwana azongi na kati na lopango na berger na ye ya kosepela elongo na Yesu feti ya mokolo ya suka ya koprepare eglise mpona kozongo ya mwana na moto nde mokumba epesemeli biso yango wana ndenge balobi na Matthieu chapitre 19 chapitre 29 verset 19 à verset 20. Matthieu 28, 19 à 20. Babigano. Allez dans le monde, faites aux gens les disciples, baptisez-les au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et enseignez à eux les prescriptions ou les instructions que je vous ai prescrites. Sauf que dans Matthieu 10, 8 à 11, babi, allez chercher les brebis perdues. Donc, nous avons une mission de chercher les brebis qui est perdu. Et appeler à l'annonce que Dieu organise pour l'agneau. Les gens qui vont accompagner. So ça ici fait na yo. Ba accompagner ote. Abe. Donc so ça ici fait il faut ça na bato bazo accompagner au kati ya fête. Il faut basala pas pesa point na fête. Et fête yango to fête pour le kumu ya nani pour le kumu ya ensemble yango ba fête na onyo so dingo fête na mokile masomo fête pour le kumu ya ensemble. Car il dit Ézéchias envoie les gens envoyer les notes afin que les gens viennent fêter ensemble les fêtes de Pâques. Donc, tout fête à l'Isanga. Qu'on fête ensemble, et ça les Sengomingi. Et qu'on fête Yomoko. Et à la Kinto Marigen Mombini, dans l'Isanga d'Apostolat. Malobezaki na Mokanda ya 2 Chroniques, chapitre 30, verset 1. Thème notre mission. Makambo ya fête. Fête ya Pâques, fête ya Lola, fête obongo la motema, fête ya libération, to fête yango biso nyonso na lisanga. Na l'église na biso te ba osanga na pona mokolo ya fête yango ya Pâques. Soki pe lipa to kabola lipa. Soki pe to kabola mai, soki pe kopo ya loso, to kabola kopo ya loso. Soki nyonso soki pe ti, to mena biso ba sorti dans l'ensemble, ça montre l'amour fraternel. Et kati ya mokonzi Ézéchias elakisaki l'amour fraternel. Donc il avait ce souci là de fêter ensemble avec ses frères. Est-ce que yo peut ba fête na onyo ça même ya anniversaire, même à fête ya bonne année, même à fête ya Pâques, bon fête rapper ensemble dans la communauté, dans la communion ensemble avec Christ, avec l'église. Dikankolo apesa biso makasi ya weba kosanga na kati na ba fête na biso nyonso, to fêtera elongo. Moto na moto ayeba komiba kusapona fête ya nzambe oyo ezali kosalema na mokolo ya suka. Moto na moto ayeba kosomba kozalela mbana ya pembe mpona mokolo ya fête yango azanga te atambola bolumbu te. Tika te mwasi nyonso ya libala ayeba ko milengela atonisa mafuta na mwinda mpona kozela mobali oyo akoya azwaye mpona libala. Ete mokristo nyonso mwana nyonso ya nzambe ayeba komibongisa eglise eba ko se préparer mpona koyamba mokonzi Yesu oya kozonga susu kamata église mpona okota nango na mboka ya nkembo. Voilà la mission qui nous a été confiée en notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, l'agneau de Dieu. Olingo mone ya mingi tala mokanda na Esaïe chapitre 40 verset 3. Tala mokanda ya Malachie chapitre 3 verset 1. Tala mokanda ya Matthieu chapitre 28 verset 19 à verset 20. Tala mokanda ya Luc chapitre 15 verset 1 à verset 20. Tala mokanda ya Matthieu 10 8 à 11. Et tu vas savoir les missions qui nous a été confiées en notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Dans notre aux gens la bonne nouvelle. De fait au centre aux gens les royaumes de Dieu. De fait inscrire dans les livres de vie les noms de ceux qui n'ont pas encore été écrits. Et pour te dire non c'est mon colango. Kombo na biso poto za bobo ya seko na seko. Na moke boyoki esala mingi na mitema na biso banso na boyoki na bondimi na kombo ya mokonzi mobingisi na biso Yesu Kristo.